bolingo te nakomona ngai Christ Kisendo abengaka Jaba. Ceux qui font répondre à ma question, il y a Bobongo, Bobongo Love, par rapport à Bolingo, moi il y a des amoureux au février. Bolingo, c'est ça à définir Bolingo selon moi. Bolingo, on définir en mot c'est la joie de vivre. Bolingo ezali esengo ya bo vivre na motu moko bolingo. Bolingo ezali kimia, bolingo ezali esengo. Voilà, esengo. Kitango esengo eza c'est que bolingo ezali. Kitango kimia ezali, bolingo ezali kimia na motu na yo na motu ezala. Bolingo ezali konyokola te, eza minyoko te, eza komonisa motu pasi te, bolingo eza lolendo te. Voilà, ninga na komona selon moi.